te na kati église na obanga bino yo lata pantalon na yo ça muta poitrine olati pantalon ozui bodi kata bo obimis ma bien surtout likolo no so pasteur kabo c'est na ngana beto bata mo likolo kaka ngana ngana kiti solo nzamba linga libisa ngai bino boza batu so telemi liboso pasteur kitambala ti awa na zola pasteur azana do mona ka elongi na ngamuko ya bino te kitambala ti awa ba mizima ba na raison yango basi na bango ba se voilà ka po beauté ya moi c'est ça ka pona muto akolingo ça pona mbali na ngate ya pona mbali na ngate c'est ngana penza soto ko benda na pembeni to ki penza place mona beto ster on dit mateke ngam tu na beti ondengwana poza bata ko mikiti c'est ngasa problème na bioté mais na lingende bino pembeni na mbali na ngai te soko yebi ke nazo tsa bino esprit au po ba déjà que soki pasteur abengai ata nazaki mutu polele ki mamba uluka ata liputa yani zipa tika ka misu na munoko ozolubela po misu po mona ye munoko po oloba na ba question o azotu na répondre sœur Anasthésie yo de tika kana sengelo nde malédiction panzambe yo bala te na vie na lokwa baji moi ça so continuer ka oyo batenga so na lele liyo mabe panzambe nzamba oyo kangai eh maman te nazo ba no vérité maman ni nga bota bobe nga mama na divagation ka bon bike to roza pe baninga kulanda te pona mulayo na munene oyo bobi boko ser yo yaki l'église pona mbana ngai waki pona mbana ngate waka sate inde na sabo na yini bino te na sapo na problème na bino te problème na ngana bino ezaka likambo pasteur nde muto zo sa penda obstacle ngana bino to yo kanate ser na ndenga mabete Anastasie Julia na bisi bino déjà na ndenga mabete mais na boy lelo elo alitoyo lobi cheneto bono sema ngwate pa na ngai te o chanja ko pasteur asani asepela na yo na babilo mato na ba cheneto so to zo lata asika na buli so ye église ezali kamba boyaka boyela bilamba te ese boyaka po batala bino lata no tali papa na ozuli puta na yo bakisi likolo lati lokwa mama moko mukolo zu fula na oti a yo ko sama ndamba ko yo ko mbala moko ke babilo yo surtout pantalon na église Julia yonde mutu pe ngana zo stepente mona pantalon ezu yo mi pe o sa mutami pene minene boni boyoko mikolo foko ta prière moni ba jeune nde mutu kiti so mo nzoto mo poitrine kita kalate ngamu na zo bisa pasteur boko mais ya suka makamoto solo ya pasteur sa tina oliba na yebisi bino ko buza bana ngai na yebisi bino ona zo sepela na mote kati na bino ko lobilo binza pa suna bino bo ke bana bino bo vanda c'est un petit crayon au bien c'est pour esprit Jézabel autolone on les crayon makasi maman motema pona biso danse wana makasi abini wana ezaka Saint-Esprit mambo esalaka Saint-Esprit me maramutu na ndenge na ye de Saint-Esprit azaka lokola mutu aotambwisa mutu na ndenge ya lingi yango mona frère wana koma na ba niveau wana Saint-Esprit ya que ne pas toujours me pas na yo que le Saint-Esprit siko makamu nyonso ma pasteur Marele na lobana biso Saint-Esprit pe kaka maintenant on peut comprendre peut-être au moins même sous ndenge la comprendre la Bible ça ne yo comprendre te ma sœur omoni ma pasteur so totali ana bunzoto ebele nza pena kuma kama mso asala kezaka nango bunzoto mais Bible eloba biso toza fort to soutenir ba baza faible omoni tela kande papa zalaka na ye différence zalaka nango yango nyonso na pesa ko conseil ko landa te yo obungisa bunzambe na oso olandi ye to landa nde dadi moso to landa dadi toza bien dans une tourne nini ya mabe obiso to sala to pesa ka respect to la taka mabete miso solo baketo lembisi la papa pasteur to ngana lembi nga personnellement na yebi yango na lembisa rangote en plus to linga ke lokola ba mama na biso ya mukito zo tozo kabela ye mais nyoso mama moni yangote a parvenir même ko longola o créer na mona dimanche biso to sala ngona niveau prière mama zana ina ngote mama sala kinzoto mingi ya muso mona mususu lo muso atazo sala papa atala kana miso Zuma benga biso na réunion na katira bito za biso nyonso ka zeka pona biso mbale done bebe la ba sero ba na église bat bola to mabeza ka biso mbale ya muna mutaza ndena zo na église diable azoluka pe batu na ndenge na ye peut-être diable kotika ne pas quoi isanga na yo na ko koza no pe na raison mais nous bito soutenir ye to soutenir ye mama et tu équipe l'église pona été de ko luka biso ko mama na biso oui ni pe le ki masa makamu na ye naebisa yo onga nakutanaki na ngolobi
yaya ezaki somo ya minene ikutana kala mambo somo yaya touti visite na pasteur na pai yaya tozozonga bo délivrance elekai malamu ser ondo bike asala penza 2 semaines aliaka te alamukaka te asokolaka mai te amelaka mai te yaya prière à papa te tosaka na dadi te azala nzambe ya solo azalaka na nzambe ya solo yaya mutu asengi biloko ya kolia alleluya asengi mai ya komela atiele mai ya kosokola siko tala esengo wana touti na nkoto touti o nzambe asali miracle yaya tozoya na papa tozozonga na dadi yaya mawa mpe pasi nalelaki nde na motema nakokaki komanifeste yango boteme na motema na ngai elelaki serongo akufi sususu yaya akufi te tozoya na papa croisement na mama pasteur yaya bongo ntango mama fongolaki yaya naluki na timola mabele na kota na mizinda mpo na okoka te taka comportement mama ngai akoka yango te asesu nini yaya masela ntango afongoli julia na nga yaya nakangi bino te wangana bouti wapi aloba yaya na bilo mosu abimisa yaya nakoka kosipa otango te nazokoka donc nazoyeba do na bana ocomprendre te nasala nini na milimwa na mizinda to nini papa fongoli nazwi bino bouti wapi nzela ya église ezalaka boye nzela boye ezalaka boye obo nzela bobimeli banzela mabe aloba n'importe quoi pasteur atelemika otala aloba biloko moko de bilo azobimisa esali papa na soni ponga moko sina polaki bilo ma pasteur asala yango pa na yo moyo ko utelo mamo catholique nini ba nini l'église nzambe liboso sa mais église oyo ngai te ngana uta catholique na ke sinai na ye mangembo na ke si ambassade ici et papa jake ku papa na ye ko suka apa Marie-Hélène nazala expérience ya l'église moi liboso no pese respect eza mo ebandeli to mesa na ye bana siko ko ba comprendre ye même ko la longola ko crayon asimba nga te poani mbatana no beta mnona ko beta mbatana to na ndeko zela telema beta nga yango siko pasteur alinga okile mawa te Julia moni eza konga eza teke yemena pesa ka ye valer mama atala ka papa ozana linga mona basango batero na catholique bon na yebite na lobani ne mais na sepela ka nde bible lo baba lobelo mabembe ba kuto na ngote lokola nga na yebike na tambola na nga na kosembo na banga na nga nzambe na yebina nga likambo te yenda sana problème na nzambe na ye yenda sana problème na nzambe na ye bibo ko sanze ngata kuti ngai boye pe yemo déjà ko pesa so tension akuta biso nga pela ko tension akuta nga siko na yo ka eka yaya Julia azaka mama pese mutu makasi mwana na mukiata mola tamwana mela ke ba message mwana wana yebinga bien yaya lokwa tozo une église tozo si ba Julia bongo mona biso febe to so ba komo na biso akala bala kimi kisi abolo yaya boni boyeko maseko bana nzambe nyoso yim to lukia po yana nga na église zo foti nga na temona na binzabi na nga bana nzambe tika ma pasteur akuta na makamu na etika nzamba bundela biso osi ana kuta ntiso biso mbeto kuta ntiso yaya. Parce que la force que vous avez aujourd'hui, même moi qui est pasteur, que ma casse na zana ngolelo, tu na comme na so na comme na âge de 70 ans, né aux alaka dans nos salaka ba même effort. Non. Vous savez à chaque fois, vous les repoussez. Vous voyez que non, ma casse pèse à quitter, ça diminuer. À l'âge de 50 ans, tu n'auras plus la force. Il y a aussi la makambo, ou maintenant aussi à l'âge de 25 ans. À 15 ans. Amen. Alors n'abusez pas de votre... Écoutez maintenant la jeunesse verset 1er. Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse. Livre ton cœur. Tika jeune homme, réjouis-toi. Bo bandela maman banda loba. C'est tema. Maman pasteur. Bo tema bilo ba tema. Elle cause ça na ngai. Donc est-ce que les gens comme na maman tenda. Elle cause ça na ngai. Tema. Marie. C'est moi qui ai besoin besoin hésiter. Mais pourquoi tu fais ça? Besoin hésiter. Au moment où tu as carbonaté. Et quand Abou Yangati. Abou Yangati bon bilo boyo remplacer nga. Yo tanga boy. Yo tanga mais c'est quoi? C'est au bout denga. Maman. C'est au bout denga. Pardon. Oh maman pas ça va colante. Bon fallait que nous na kiti la cola o ta mi pende. O ta mi pende pour on na ko te na fungola ngo. Yo. Na tikela yo. Ya. Toba. Misu na etula. Te, ma te, e bongo te, na sa tula te. Ma su ba ba mbele a ko professeur respect. Na ba se tula te. Te bongo te, o ko yo te. Te ko so so ba te
na ndenge bongoko. Ezalaka te. Ministère Jules, te ministère na Anastasie te. Tout Tu sais combien de fidèles qui m'église. Oh, ma fidèle de Baba, ça serait non belle le plan à Baba la psycho. Bon, ça passer comme passer à nous. Ah, ça nous comme tout malam. Niao passer na, mon ben na niao passer à niao. Ah, ça quand tu es testé quand tu vas on a tati mon la sanita kunti. On est ça ou ça yo pasteur. Yo pasteur. Merci. Pasteur Mignamuna. Merci. Papi qui pour l'intercession. Na vous intercession qui les a nami. Basé la ngam ko ba kuta na ngado na intercession te. Loba. Lokola longo bebisa Eve Nzambe. Na zo bebisa te na obongisa. Na osunga o. Eza na kata musala ote. So Nzamba linga betali. Abeta na. Na ebisu. Oh, so Nzamba comme injuste. Ah obeta na ngana yo na mto se kobo. Na mto so epanye mto ko sa kobo te na Nzamba beta. Lokola ngai na. Na Nzamba ko beta. Ngalo kwa passer na za passer kobo. Nzamba beta ngai. Abeta yo. Abeta ngai lokola. Abeta te ponga na lingio mingi. Elo nazo senga nde ma Nzambe liko na wapi loko na kenda ko to pa mama na papa. So na mboka. Na lingi na ngai te boy. Oh, kota ngela na subi to komo kimpabiliser ngai. Eza vrai? Eza vrai? Ngai na bota ba tumsu se ko ni bible. On kimpabiliser nga. On condamner nga. Yo mo zo que condamner to condamner ma subi no te ko. Siko, yaya. Moyo lingi stali na malaka boye na yo to pasi. Moi que église pour ma pasteur te? Yaya yo zo luka bokonza likolo. Okonda ma pasteur pour. Ma pasteur azana comportement na ye. Ma église ni okende zanga ba problème. Maman, ya bino leki. Na jour na yeke epa na yo. Oyo église na tangela ka yo. Mwende na longo na nga boye. Soit vi na ngai, soit kozonga na ambassade du CPA Jacques ku papa place na uta. Yo uta maman catholique pas pasteur la bina au moins si monta. Julia yaya. Tala, ngana yebi na ma pasteur Julia kopengwa tende ko nga mwasi. Après musinga ike na éviter les comportements à l'église la bino. Ya place okende za malamu. Oh, bakomo mono na babari yaya. Julia comment mela masanga ozongela vie ozaka na ngokala Julia. Yo ndimela ki Jésus Christ te Julia na ngai. Yaya. Julia na ngai ma sœur. Uyambaki Jésus Christ te mama na ngai. Ah Julia, elle nous a les ngale ko tala ko na sola na yo Julia zonga église. Zonga quand on a déjà prêtre pour nous être frère sonner na kende. Lipambo yo solo kala ke église ko lukani. Mo lipambo na biso. C'est pas dad. Em sunzamba opambo biso na dad. Kaya oyo mobala marele. Boni bo. C'est que ba dad yango baby. C'est bien le baby si ba daddy. Benga pasteur daddy nani. Papa no mutu no benga en anglais. To ba ke papa be père. Parce que ya no kwa la pasteur ate malo sa cha komidad. Mona ki chasse to la mokili. Biso ne banzim to komo pesa ba koma bana biso pa pasteur. Bongo te.
Jacques Kupapa otopambola mwana moko lobi bapesi ye kombo ndenge nini ya passer na biso mwasi na yeso ka botika na mwana azwi kombo mwana lokola Sœur Jules za mwana mwasi mwana za mwana mobali moyeke ne Jules te pesi maman gilet c'est tout et ça moi wapi est-ce que ça problème boniko apesa ba compare intérêt bana mukoni ni pasteur azo koma mwana apesa mondimi bandimi ni tozoka ba koma bana biso pesa ba passer par rapport à makama malon ba osela biso saka noir yo yaki na umukola suko na kimara église ça ça te défend na hotel $50 mbongo pasi ton dit to futa sac à to defaki yo ke dans l'église ma passer à longo le so biloko zaki na sac ozongo na biloko na maboko pour la sac wana na yena za la plus belle que biso na ndate ya wa longo le sac au crayon l'église wa peloko eza problème te kolongo tsa mutu crayon eza nango problème te Julia problème ezali obso senge to simba to kangama na Yesu Julia et pas nzambe obi nzela nzambe za passe ya Julia nzela nzambe pona okota bukonza likolo eza passe eza facilité mais eza nesengo nango ozo comprendre kozonga na banzelo za kikala te Julia ndana ko perdre bondimi na pona ma pasteur te aza mutu lokola nga biloko sala kana mona ngo ezango biloko mikemike na comprendre na nga na ye biso kozala kondima koleka ye na biso loko moko soki lelo ba fidèle ba koma ke beli na église ezara pona bango na ba fidèle ezara pona comportement ya ba serviteur baza liboso la biso tiango na mutu na yo soki ba serviteur ba otambola mabe okito mata église wana eshitara kaka ngai sikoyo na moi na connaissance ya Bible na zanango na boyi na bungisa yango pour la comportement ma pasteur na bino na bino emono na moi pesa tema cho frante mais soko ti frante akolala oti libala bi ese l'autre ko frante pour ani et salama wapi ma pasteur le samondimi soko ye ko ata pantalon te faut ata jupe soko ye pour na nini biloko eza biloko fatera biso on a jeunesse et ne ko ganga soko ba miki ngana moi mukete na bande église liboso na sambeleze yango te comportement ma pasteur Marie-Hélène ngai Jules la koki yango te yango na saini na zongi na ndia nanga babi reculer pour mieux sauter na reculer pour tant wana ko sauter na sauter bien omoni fallait ko toyebisanga ke Sœur Anastasie na longo na église wana na kene na église mususu po na père de bondimi nanga te mais Julia ozonga na ko longo église ozongeli modèle ozalaka nango kala yaya combien Yaya, on ne peut perdre des vies, non? Pardon-nous déjà la libre. Et loko Bible pe kisaka kolinga mobali ya mutu na kolinga mwasi ya mutu na koyiba siko nyonso yanga na sala raté à part ekobo na mobali na moko na zaka fidèle na ye mobali ya bali ote bibi lo bosale ko ba ya honoré yo yaya mama Julia na mama ya Anastasie na linga ko makasi suka awa ngapela kesa bila ngai nanga yaya Julia Jésus Christ na bien ata bapengwaka ya yo lekiti oza mwana nga église oza mwana nga libokoyekani na tambola l'église ebeye na diko rablinga sur l'église yango na adresse mpona yeba mpona boye mpenza eloko kaka moto ozomela moto ebosanisi yo ngai oyo to ndeni mpo nga moto na banda oloba no mingi mpona molimo pidisito ezalaka yo na miso Maman Marie-Hélène. Nous autres, maman Marie-Hélène, nous akala ya kala te, kala mingi te. C'est qui est passé déjà passé pour être ma solastique. Na se rappeler ce que la maman a l'envoyé ça en église, Marie-Hélène. Te, ok mara église pour ne kobo, ngai te. Obo sana tendeni. Ngala ki église pour ne kobo. Pour ne kobo, pour ça obi mambali nga. Tomote yango kama lobozo loba, bolia ilia déjà bon. Yo maka mbala bato. Ya onda monsieur au sana église. Maman. Hein? Bon, nous avons pu nous dire, nous avons na bossa. Nous avons pu en gâter. Nous avons pu yo te opela bungi na nga penzi ala zongi na ba vie na ngai. Mais explique ce qu'on le pour moi na sunu na église na ote. Au moins pour la to lati. Ya bo frano biso tia. Okosi.
katala jire liboso ya nzambe soki ngai ser juli ozobetanga lelo na peso ata pièce na nga moko ozokopesa nga mpo banda olinga nga lokwa ma pasteur ntango okomi mbanda nde yango débordaki olekisaki balimite boneti baeglise si topesi o respect bongaki na lokola mwasi ya pasteur mais oméritaki yango oluki odéborde okende bandemo boye yango tosali oyo tokoke kosala ngai personnellement namoni ke eya yango buzoba ya continue kovivre na obe kokosambela na église oyo ma pasteur obetanga badésart aya liboso bato oser misu no boye oser poitrine no boye sikoyo tanga no bande nalati kolambo moto yo nanokaka bachance nanga tanga no bien po bana nazala na église na bino mpe nalataka robe mpe nalataka jupe mpe nasalaka bosiko ta bana azongeni kola sikoyo bénédiction yo olingi olakisanga eza kaka kola mama relene nalakisi okola mpo yango nde bande kobeti yo motema omona so osera ye d'église alati kola alati ndenge nini alati kitoko achange suki neti mana mobali na yo naboki nanga mpe ojeta te mpo mobali moto nalobaki mobali no aza gu koleka tabea nango yo te ya solo oza na raison pasteur aboga me na banzela na ngai siko nalekaka ana ye te akosi yo tosutukele mpo mobali na yo ana ye gu banzela na ngai penanga na boya na ngai donc so ozotaka bandimi na yo mbala sa mpe so omoni nga korappele nga teke na nosembe na église na yo changer de comportement na yo mpo bafidèle na église bavanda protocole oza mwasi faut soutenir mobali na yo sima mobali na yo awa nazosoutenir ye makasi Julia nazosoutenir ye makasi na koboya azala na bato lokwa na badépart na église mama départ nini bao bazokende eza nde miliu mabe omoni ti yo Jezabel yango na ebimisa na église bapriere nango okoka te okokanga te na molimo na mosuni na mosuni na banda oyebiso nde bazeli po omoni fufu na tia na motu bana examen d'état église motu bazwi soki olobai badépart ezali po bao bazwi baexamen d'état batente to bayuma nani bazwi examen to basi mama okoka te misala na yo ebima polele yanga soki oya kosambela nzambe olinga ovanda lokola kaka oluka mobali na ngai yango okenda mama Marie-Hélène on a pesi yo omérite yango te Marie-Hélène na mwasi okwa ngai boni boyeko respect bapesi o respect mérité te okofana na okimia te boni boyeko lakisanga likima ya pasteur yo bende mozila wana ezosima mikro te inéglise boni boyeko odondo na nsima mobali okofana na okimia te na manke yo boni boyeko lakisanga ni maputa mibala olati ate omoninga masima kobenga ngai te na regrete parcours à l'église dans la côte maman pasteur au quoi yo bon niveau et ça nini oh bon ingratitude na niveau na pasteur ça les rails on va la moi so quoi yo ko tu appelles maman pasteur de ozana nani otoni na zuwa molimo na zuwa na ka pona mobali na ote jalousie tire la sœur église c'est so wala ti talon ko le kayo moteme peli nyonso yo mona po ba si fait comme akaya yo pona ba otola ta na église mbana somela biso boni boye ko mbalo elengi te a eloko te to buni na libumono mono zo lenga na kibogo obetela to para nga eloko te mbala siba so monga na bandeli sa lokolo mona ngai te sa lokolo la semaine église to betaka te lokatra église ngota soki nini soki palais roi ya nini bakiti nga na ya église la kuta na 30 chaises na mbongo na nga ya pasi ya kinuma na sanga bana bongwana na zu 30 chaises na Barcelone lokomi na 60 ana kenda bakiti za lisusu boni boyeko yango so mota bana beli kola zuwa po no se mo bala kia ke kotsa te na manto ke se na speaker ebe makobodi wana pouvoir monter likola ngai wana tala ngate wa mama na ngate wa mwasi pasteur obiembela na sima pasteur oyoki ni nango mama pardon wana ko kende wenzela ngwala kende na kotu l'esprit pour makati ngai wa pena so silo na kati pour la manquement osala ngai nana ngana niveau bandimi na bino te na niveau bandimi na bino te tala ya patrie na linga ba po bela abati ya bela ma pasteur abata lo kwa ngulu ma pasteur abata lo kwa ngulu chaque année ma puto la tumba peso wangu wangana di peso wa tumba peso ya ke mabela ndana sina na ma